Bonjour encore la famille, c'est toujours Vilmas na kacha ba analyse ya bien. Awa tolandi ba émission ya ba ingratitude. Batu ya fali ba wario ba journaliste wana nyoso. Bazo finga yorobo kiaza ingrat aza très très makambo ebele ebele baza kufinga ezana batu balobi ke ba akotaki na boîte place moko boy akutani na batu ya fali ba beti ezana hôpital bon makambo ebele zo ezotambola sur sujet ya yorobo defection na ye kolonge pa ya fali akomi kosala ba émission tomoni ba Emmanuel Macron ya fali aliki na télévision alobi makambo na ye donc makambo za koleka eke na gauche eke na droite biso tozo landa kaka nenge makambo za kotambola pito pesi bino ba analyse to pesi bino ba synthèse ya makambo nenge za kokende soki vraiment ba wario batu ya fali boza na conscience soki vraiment boza na conscience boza na considération envers ba maloba boza koloba boza koyeba makambo boza kobimisa na munoko na bino le meilleur ingrat traître ingrat depuis musique ya Congo e banda c'est Fali Ipupa. Fali Ipupa, c'était très très à Kosakanate, un ingrat. Il y a 100 degrés. Il y a plus haut niveau ingrat. Il y a Kosakanate. Nako pesa bino ba point. Il y a ingratitude à Fali. Selon ndenge to mona na réseaux sociaux. So ki na kosi, bocheka na commentaire, ben na ma, je peux me tromper. Mais nako lo baba oyo, ba element oyo to yebi. Toko chango ka na po na mesa awa. Soki eza ya solo ke batu ya fali baza kukondane batu nyosu balungwe sheye ke baza ba ingra. Baza ba traître. Alors fali pe alungwa sheko fiolo mide. Foto benga ye traître. Foto benga ye pe ingra. Ingratitude sika na sali na nandenge nini. Soki to bandi kotala makambu. Fali azua epa ya kufi. Visibilite oyo fali azua epa ya kufi. Po fali azala lelo fali il fallait ki maternité ya quartier laté et panza makolo il fallait ki quartier laté et zoazemi kokota zemi wana il fallait ki babota ko bota wana fe babota mutu moko kombo na e fali toyebi fali na quartier laté fali po alia afanda chez na quartier la tela afanda chez Kofi Olomide lokola mwana ya Kofi lokola mwana musala ya Kofi fali a veki chez Kofi Olomide donc alia chez Kofi alala chez Kofi alata bilamba ya Kofi wana fali alia chez Kofi alala chez Kofi alata bilamba ya Kofi Olomide Kofi aze kotinda yi po fali akende poto il fallait ki passeport ya quartier laté ba sombelier passeport parce que ti lelo fali na lobate ki amema passeport na ye azwa passeport na ye a liboso na quartier laté parce que atika la ko voyager te vi mobimba aza ki muti ya ba moto na muti ya makolo ko beta makolo na vi na ye mobimba po azwa passeport il fallait ki quartier laté ba ti a eka po mata avion muto mbala liboso il fallait ki quartier laté bati ya makambo anje ba mema na poto poto ya fali ya liboso eza quartier laté passeport ya liboso ya fali eza quartier laté billet ya liboso ya avion ya fali eza quartier laté kokene na poto quartier laté pesa et tout même album ene ya liboso ba musicien ya quartier laté ba sala ki ya ba compagnie ki ye donc c'était mais c'est qui doit beaucoup à Kofi Olomide. C'est un monsieur qui doit dédier carrière na ye mobimba na Kofi Olomide parce que Kofi Olomide c'est lui qui est le maître, qui est le géniteur du quartier laté. C'est lui qui a l'idée et l'orientation à quartier laté. Ye muto apesa ye chance à kopesa ya kosala kutu album. Kopesa ya album apesa na bato. C'est ça Kofi Olomide. Alors qui est un grand? Qui est un grand? Qui est traître maintenant des relations pendant que l'obé la batterie prise relation au yo Kofi Olomide zala qui nango a pesa qui peut connexion et pas fali parce que est-ce qu'a Kofi a zokende a zako présenté ba fali que wana fali wana burompe la wana nani fali a bénéficié na moto ya Kofi Olomide fali a bénéficié
ya nanana ba aura ya quartier la tia kofiolo midé fali a bénéficier na parapluie ya kofiolo midé Kofi Olomide a bénéficié jamais na makambo na zoloba mais fali a bénéficié de ça na pembeni ya Kofi Olomide. Erboza kofinga bolobaka makambo na tina bolobaka avec justice boyaka na lobi na bilobela ti. Ata Vincent mwana ya fali pupa Vincent Chiluiza koma Vincent ipupa akoki jamais ko contredire makambo oyo. Parce que yepo na ye fali azan makambo akoyako aza nani vesa comme flatter akoyana makambo ndira zako azako azako kajule baba gulua mais azako tinda soki bolandi ba makambo ya vesa na ndenga logika pompa ka faire gola mais na ndenga ya likolo akobaki la faire likolo baba faire likolo mais se botali mingi ya fing a degrada kapena faire gola wana sika aya ko contredire que makambo na zoluba eza lukuta Kobi makolongwa wana ke musika te parce que bozo lobela ba ingratitude. Po fali na vi na ye, na vi na ye, akende na meri, na mwasi. Na meri, mwasi boe, mwasi amemi. Po fali aloba, abimisa na munoko na eke, pour le meilleur et pour le pire, aloba ngo na Nikimenga Barcelona. Mutu mususu te mwasi na ya liboso na vi, Nikimenga. Po asa la mariage na liboso na vi Nikimenga. Mwana na liboso abota na vi na Nikimenga. Mukanda ya poto azua sima Nikimenga. Bozo tala makamu na zako loba. Wana kaka Nikimenga. Donc Nikimenga muta komisa ye papa. A komisa ye mobali. Donc makambo zo kene na baitape. Kozala mobali kene kene tape mi bale po koma na papa. Ozakano bakamba ye bana kinano. Wana kope kopini. Et puis bah l'équipe étape à copinage et comme femme et mari et puis bah l'équipe étape à femme et mari bah comme papa et maman étape oyo Nikimenga sala na fali yango wana bazie bana ki ava kobota babalani basali mariage et puis baboti après kobota wana qu'est-ce qui est arrivé bino boyebi ingratitude parce que fallait azalaki nanu jeune azaki nanu azako yeko la poto ayeba kite ko se maîtriser asali ingratitude masolo ya ingratitude soki bolingi ko lobela yango botikaka kokoti sa fali na kati oubie batu ya fali na kati soki muto alongwe chez fali bolo baka jamais kaza ingra parce que a batu nyoso baze pa fali baza ko yekola ya zalaki ingra cela veut dire que ba Emmanuel Macron ba Emmanuel Macron ozala pe ingra nani ba ambassé ozala pe ba ingra parce que esa ingratitude déjà depuis e bandeli ya carrière ya fali aza abandaki na ingratitude ti lelo azaka ka ingra nozomona azala ingra aza ingra akozala toujours ingra parce que eza système na ye soki bozako menacer batu bo menacer batu na bakombo mususu na bakombo non mususu mais soki boye na kombo ya ingratitude je vous jure que bozoko isa fali na pour la mabe bozoyo kisa kombo ya fali soni parce que fali ye moko aza papa ya masonge aza papa ya ingratitude aza papa ya ba makambo wana nyonso c'est lui le créateur ya ingratitude ye en créateur ya ba makambo wana nyonso makambo ko lobela ingratitude na ye botala pa ba David Mosso asala bango ba beloko ya mabe akena da jo sali sa ye na vie Abima ingre pa dajua ta so lelo bumona ka bazonga na me dajua yembela yenzembu me azongi sela daju nini engra ki ingratitude dajua le ba yango dajua lo ba yango me ta so bazonga na me asia lo ba ki yango ata so dajua me ka ko maske na kokumi sa ka fali me asia lo ba ki likambo se ko excel asia lo ba ki yango deja donc asa ingra ba vérité ekotika la vérité ba vérité tokolobela yango kaka yorobo makambo aza koloba ngo na tina pona bino il faut akosa kaka yeso ki azi courage akoloba keno visa ezalaki ya 1 an visa ezalaki ya 4 ans bino boyaki na esprit ya kolobake
visa ça y a 4 ans, y a 5 ans. Et ça là qui façon y a qu'au implémenter ma promotion y a fait y a fallu pour pas. Mais en réalité, ils ont été l'occulte. Yemoko azo kabela batuba visa à ti caméra wana azo lo ba 4 ans, azo lo ba 5 ans. Mais vérité ils ont communiqué. Azo muti a l'occulte, azo muti azo ko manipuler média. Na batuba zala ki wana bazako filmer. Bazo ye baki makamwana za l'occulte, mais baza quand même ko ndima mason joana. Si comme tout lokola joka kabengeli. Yemuto azo lo baki bato bakosa ki batu mingi bazo ya sikana ba vérité. Alo ba rappeler ba vérité. Aya koloba vérité que non ba vision ezala ki ba 6 mois. Aya koloba pe vérité que ba arena ya fali eto na kité. Aya koloba pe arena ya fali eto elata ki ba rido. Aya koloba parce que ya lobia ko banda koloba vérité. Aloba pe vérité que fali abeta ki plainte ezala ki ba demi terrain. Ake na Italie ezala ikoute demi terrain ezala ki ba jeu d'entraînement eloko ezala ki kunati. Botika bambriema, botika kokosa batu. Botika kokosa batu. Bozo sala bambri bambutea joana ba bilobela wana mingi. Biso tosi toyebi deja bino. Toyebi ke boza batu ya lukuta. Toyebi ke monde na bino eza monde ya montage. Monde ya montage. Na sala ba emisyo ebele pona kolakisa. Ingratitude ya fali. Na sala ba emisyo ebele pona kolakisa. Nini ba masonge oyo eza entouré na carrière ya fali na sala ba emission na ebele soki lelo sika batu ya fali bango moko ba komi koloba boyoka boyo est ce que boyoka susu ndeko na biso yo Ken Piano koma kimia basilise na mukuse na malembe na pete parce que abaneko bimisa ba vérité avant ba conseil à faire ebeta alobaki ba vérité na ye abimisaki makambo ki pédé alobaki ba vérité ebele mais comme tozwa ka ine di kaka mutu moko bo likolo likolo to tiaki penda kante ya koyoka ye mais biso ba tozwa ki tan koyoka ye bien parce que te ba ki ke ye za source ya côté kuna tozwa ki ba élément ebele to comprendre ki ndenge makambo za kotambola kuna nana donc ndaba tozwa ba vérité ebele o tolobaka te mais ba vérité ezake fali aza ingra ya makasi aza traître ya munene. Et puis mouté à l'okuta, aza prépona koboma pour mieux régner, aza prépona ko diviser pour mieux régner, aza kakana posa ba lobela kayeba lobela kayeba lobela kamutu moussou soute. Biso toza wapona koloba ba vérité, toza wapona ko relate ba réalité ou bino bozo ko kakolobate. Nam tu bino Gilmas, naebi ke emisyon ou eko choke ba tebele ba kosepela nangote, me fona loba parce que eza vérité. Ou eko sepela n'emisyon, ou tche ba like, ou tche ba commentaire, ou tche ba osale ba partage na yo parce que toza na kati ya vérité. Nam tu bino Gilmas.